Yes, Nguya Zambe Trabase Mobimbanayo. Présence yonso n'a pas mêlé. Toute présence satanique n'a pas mêlé. Na kombo na Yesu. Fire of the Holy Ghost! Fire! Fire! Nom de Jésus. Moto entumba mobimbanayo. Ishabadabadabadabadabada. Ozo talangaite. Au nom de Jésus. Moto entumba mobimbanayo. Fire! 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 Moto entumayo. Yes! Yes! Mobimba! Moto na komisio malales. Malales! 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 Moto entumbayo. Mobimba na eh! Kobana na suki! Tikae! Na suki tina makolo! Moto entumba! Moto entumba! Na komisio malales. Moto tina makolo! Moto entumbayo. Au nom de Jésus! Moto entumba mobimba na yo! Ikapalata! Yes! Yes! Fire! Fire! Moto etumba yo. Moto etumba yo. Ejabadabadabadabadaba. Egedegedegedegedege. Egedegedegedegedege. Elia makoroboko shikapalata. Ayatagaba yo. Ekedeboko shialabaya. Tout semen satanique. Yes! Moto, moto etumba yo. Mobimba na yo. Mututi na makolo moto etumba mobimba nayo. Fire! Esha patu ezate moto etumba mobimba nayo. Moto etumba yo! Sola! Nom de Jésus. Moto etumba yo. Kopanda na mututi na makolo na perisi moto. Mobimba nayo pela moto. Moto! Fire! Etumba yo. Etumba yo mututi na makolo. E pela moto. Na komisi bino malales. Na komisi bino malales. Na komisi bino malales. Moto etumba. Moto etumba. Au nom de Jésus. Se mansion so eza zamete. Moto etumba. Moto etumba yo. Na lobi nzoto mobimba epe la moto. Suki tina makolo epe la moto. Na komisi yo malales. Se mansion so eza zamete na tumbi. Na tumbi. Natumbi, natumbi, natumbi. Kobana na suki tala azo pikola suki tala tala. Botala azo pikola suki. Moto etumba na suki na mutu. Etumba, etumba. Tala makambo. Tala tala azo pikola suki wana. Moto etumba na suki wana. Moto etumba na suki wana. Fire! Fire! Moto etumba yo. Te nini? Yete. Yete. Ona nini yete? Ya laksani. Alingala zila nini? Alingala laksani. Ya solo. Yena likibiso. Ona eh? Yena likibiso. Olobi? Alikibiso. Alingibiso. Alingala laksani. Yena likibiso. Alingala laksani nini? Yenda swaka. Yekaka swaka. Yenda swaka nini? Ka yazwa kabiso tozwa te. Oh, ka yazwa kabino tozwa te. Bino wanaboza banani. Kaka ye. Tokangaye. Bokangaye. Tokangiye. Bokangiye. Atamboli beglise. Patu. Atamboli beglise. Azoluka solution pour te bloquer tout. Eh, non se simba soute. Awa Yesu amasi. Non se simba te. Awa Yesu azali. Yango to botolie mobali to pesie mobali moi sa butu. Mobali wana ko zongela eli susute. Ya solo. Pesa ngai moshwana ngai. Masa kapata kabaya. Au nom de Jésus. Na baby si usala na bino. Libe. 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 Libe mobali abutu. So. Na baby si alas. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Moto etu mabino. Moto etu mabino. Au nom de Jésus. Bon libéré. Bon libéré. Bon libéré. Bon libéré. Bon libéré. Bon kangiye na libéré. Na libéré. Au nom de Jésus. Mobali abutu wana. Na chasse yango. Na brise alliance ya mobali abutu. Alliance wana na brise. Alliance wana na brise. Alliance wana na brise. Na kombo na Yesu. Na brise. Ishapata balabaya.
Bino banani bokagie. Bino banani bokagie. Bino banani bokagie. Tose belé. Tose belé. Bino banani. Tanga. Na famia tata na ye. Aha. Na ya mama. Na nani lisusu. Tosangani. Na nani. Tosangani. Tose belé. Bosangani. Bo bengani mobali na ebo pesi mobali ya butu. Alliance wana na pesi mobali wana mwasi ya butu. Mwasi ya butu, okay. Kwa kanisa tamu kwa moko tu. Ade gute ye, kwa ade gute ye. Mobali ade gute ye. Obala te. Obala te. Obala te. Biso to bala kate. O bu bala kate. Bala kate. Eza lua ya bala pona nini. Okay, eza lua ya tabu. Na fami na mino bu bala kate. Yes solo. Yes solo. Ok, alliance wana lelo na brisé ango li kolona ye. Na brisé ango. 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 Bima. Bozi bere. Bima. Libere. Azobala. Libere. Azobala. Libere. Yon se bima. Sor. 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 Yango ane zo bima. Yon se bima. Sor. Bima. Yos, bimisa, bimisa yos, bimisa yos, yos, bimisa yos, bimisa sebas na bino yos, bimisa yoso, yoso ebima, yoso ebima, bolongula suki na eko chate na sewa, bolongula suki na. Ekota tena eloko ya liboso ebimi. Yes, ba poison yonso na bimisi. Yonso ebima. Yonso kindoki yonso semence yonso. So, toi esprit diabolique, libère cette corps. Libère cette corps. Yonso bima. Bima. Botikai. Azo bala. Au nom de Jésus. Azo bala. Na kombo na Yesu, elle est restaurée. Et sabado sobodo.